mavila uza kuyuka nga kuna nangola ngai mwaina luba malamu zalite biso wa maladi ngoni kutuna zadia wa pana lati maseke poa tuzana maladi uyukisha kwa kufi na kitasa mavila na lubisha kwa kufi na kitasa luba tama luba mwandambo mwana tuzana matanga shako mama shako wa kufi uza kuyuka nga luba tama luba ndambo luba maluba tuzana matanga shako mama shako wa kufi na kitasa mavila luba na kuyuka yo. Bonjour ezali ngai mama Mavila Ndombasi Malo Maboboto. Vraiment nazali na mawa ya liboso mes condoléances na famille ya mama Shako. Ya mibale mes condoléances na famille artiste. Ezali pasi na mawa koyoka liwa mama Shako. Soki na kokanisa boni nga mama Shako to bikaki na fizo to salaki ya groupe Magungobo na groupe Lenzoi. Vraiment to zalaki musique, to zalaki vraiment bon moko famille. Et kota na WhatsApp comme on a photo que mama Shako akufi. Vraiment esali pasi mingi na motema. Comme on a boni artiste bazali ko kende lokola mai. Vraiment to sali ni mboko musika mawa. Soki na zalaki ata pigeon, ngala pigeon na pumbwa na yokolela mama Shako. Zamba bata bino artiste po lukani nango zali ko sisa bino boye zakaka nini mama Shako na lela musika mboka musika ngai moko mawa. Zamba bata bino artiste